Yesu kombo na yo mokangoli. Yesu oyo kaka mabondeli nanga. Yesu otombolaka mokwei. Kombo na yo eleki nyonso. Yesu kombo na yo mokangoli. Yesu oyo kaka mabondeli nanga. Yesu otombolaka mokwei. Kombo na yo eleki nyonso. Yemba Yesu, Yesu kombo na yo mokangoli. Yesu oyo kaka mabondeli nanga. Yesu otombolaka mokwei. Kombo na yo eleki nyonso. Yemba Yesu, Yesu kombo na yo mokangoli. Yesu oyo kaka mabondeli nanga. Yesu otombolaka mokwei. Kombo na yo eleki nyonso. Yemba Yesu, Yesu kombo na yo mokangoli. Yesu oyo kaka mabondeli nanga. Yesu otombolaka mokwei. Kombo na yo eleki nyonso. Yemba Yesu, Yesu kombo na yo mokangoli. Yesu oyo kaka mabondeli nanga. Yesu otombolaka mokwei. Kombo na yo eleki nyonso. Oyaka bandana motema nanga. Yaka bandana bomoi nanga. Yaka bandana motema nanga. Kombo na yo eleki nyonso. Yemba Yesu, Yesu kombo na yo mokangoli. Yesu oyo kaka mabondeli nanga. Yesu otombolaka mokwei. Kombo na yo eleki nyonso. Yesu yaka, yaka bandana motema nanga. Yaka bandana bomoi nanga. Yaka bandana motema nanga. Kombo na yo eleki nyonso. Ton nom est si merveilleux, Jésus. Ton nom est si merveilleux. Ton nom est si merveilleux, Jésus. Ton nom est si merveilleux. Ton nom est si merveilleux. Ton nom est si merveilleux, Jésus. Ton nom est si merveilleux. Ton nom est si merveilleux. Ton nom est si merveilleux, Jésus. Ton nom est si merveilleux. Ton nom est si merveilleux. Ton nom est si merveilleux, Jésus. Ton nom m'est donné la paix, Jésus. Ton nom m'est donné la paix. Ton nom m'est donné la paix, Jésus. Ton nom m'est donné la paix. Ton nom m'est donné la paix. Ton nom m'est donné la paix, Jésus. Ton nom m'est donné la paix. Ton nom m'est donné la paix. Ton nom m'est donné la paix, Jésus. Ton nom est si merveilleux, Jésus. Ton nom est si merveilleux. Ton nom est si merveilleux, Jésus. Ton nom est si merveilleux. Ton nom est si merveilleux.
ton nom est si merveilleux, Jésus, ton nom est si merveilleux, ton nom est si merveilleux, Jésus. Ton nom m'est donné la joie, Jésus. Ton nom m'est donné la joie. Ton nom m'est donné la joie, Jésus. Ton nom m'est donné la joie. Ton nom m'est donné la joie. Ton nom m'est donné la joie, Jésus. Ton nom m'est donné la joie. Ton nom m'est donné la joie. Ton nom m'est donné la joie, Jésus. Tongo etali balingami katina kolo to belema liboso na nzambe oyo na tongo ya lelo mpona koadore ye mpona kokumisa ye po ete apesi biso pema ya bomoi na tongo ya lelo. Eske ozali wana na tongo ya lelo mpe te tokumisa ye azali na bomoi apesi biso pema yango nde esengeli ete tozala reconnaissant envers ces dieux na tongo ya lelo. Alléluia. Eske ozali wana na tongo ya lelo tobanda kokumisa ye ete olamuki ya kolanda bolembu ya pongi te, kolanda bolembu ya tongo te, kolanda ba préoccupation ya tongo te, mais le temps est là pour que nous puissions adorer notre Dieu. Papa, nous te bénissons, nous te rendons grâce car tu es notre Dieu. Merci Papa pour la souffle de vie au Pessuiso, Naton Allélo, que toute la gloire te revienne, que tout l'honneur te revienne. Merci le roi des rois, merci le Seigneur des seigneurs. Est-ce que l'adorateur Bazali Naton Allélo était bisoto, nyosoto, kumisaye Naton kumisaye Naton Allélo, tombola kombonaye, était ezali kombo eleki ba kombo nyonso, kombo na yo papa, ezali kombo munene. Yango tozo kumisaye na pokwa lolo, le roi des rois, le Seigneur des seigneurs, nul n'est comme toi Seigneur, nul n'est comme toi, tu es incomparable, tu es infaillible. Yango Pessuiso, Repemanato, Alléluia, Alléluia, bien-aimé dans le Seigneur, Alléluia, il siège au milieu de louanges de son peuple, peuple wana ezalio, ezalinga, yango de tout tombola, na tombo Alléluia, Alléluia, kumisaye, na tombo Alléluia, bien-aimé dans le Seigneur, ezali moko, et ya astuce moko ya ki ce que yebi kwa adorer Nzambe, bien-aimé dans le Seigneur, okomona ete Nzambe akokota makambo na yo en désordre, akokota makambo na yo, akobongisa makambo na yo, ete lelo bazali kolakisa biso teke lolenge nini tokoko adorer Nzambe. Papa na pamboli yo, l'Éternel Dieu, Alléluia, le Dieu de ma vie. Ya soki pe yebi kobeta ko adore ye na munoko oyo yebi ezala munoko ya mboka, beta yango na munoko ya mboka, komisa ye na munoko ya mboka. Alléluia, na munoko nyonso oyo moleki ozali na facilité na yango. Alléluia, ezali kaka okana wakana na lingala te, soki ozomona langue moko ezali kobloke yo kota na langue oyo yebi malamu, soki oyebi ke français nde moto ezaka na facilité ya koadore ye ya kotaka na français. Soki bino bato ozali kuna na monoko ya anglais ekota na anglais, tozokumisa ye papa mosantu na lola tongo ya lelo nakumisa yo te mpona nini. Alléluia, bandeki bazali kokumisa yo, banyama na Nzambe bazali kokumisa yo, ngai nakumisa yo te mpona nini. Alléluia, ce ne sont pas des morts qui peuvent adorer notre Dieu. Ezali yo na ngai esengeli te to adorer ye yaya kumisa Nzambe, tozokumisa ye mobateli malamu, abateli biso butu mobimba oyebi makambo eleki na butu ya lelo. Alléluia, eleki bayaki ete bafina yo, bayaki ete baacheve yo kutu ke olamuka te tokomona kutu ndenge akolamuka, mais il était là, il nous a protégés. Oyebi na biso emonite, bien-aimé dans le Seigneur, yango tozokumisa epete abateli biso butu mobimba na bitumba nyonso ya butu azalaki Nzambe na biso. Komisa ye na tongo lelo tongo etani ndeko na nga mokolo ya sika, un jour de plus dans nos vies, bien-aimés dans le Seigneur. Je suis compté parmi les vivants en Nzambe na ngai, je te suis infiniment reconnaissant. Alléluia, bien-aimés, manifestons notre gratitude envers ces dieux. Alléluia, manifestons, alléluia, notre gratitude
Alléluia, abateli biso, apesi biso pema ya bomo, yango ndeko na nga ezali esengo mingi, atako oza na baproblème na yo kumisa ye, ata badifficulté oza nango kumisa ye yaya, kumisa ye azali mobateli malamu. Biblia elobi ete soki ye abateli te, mobatela kobatela sepamba, nani oyo akoyeba kobatela yo. Alléluia ndeko na nga, alléluia ntango bayaki te bafina yo, bakoki te na butu ya lelo ndeko na ngai basi baya na bambasu soki combien de fois esimbaka lisusu te azali wana mobateli malamu ase atia mur de rein infranchissable bameka baningisa eninganaka te. Au nom puissant de Jésus abomba yo kutu ndeko na ngai place ozali kutu moye kutu bamona yo eza te oyebi ndenge obanda konsiuso te na pongi omoni lelo ndenge okomi kolala na kimia komisa ye mpona pongi malamu tokoma kolala oyo bana na biso bakoma kolala pongi ya kimia oyebi ndenge bana na yo ndenge babanda kokima na chambre bazoya kolanda yo na chambre na yo. Alléluia, bayaka lisusu te kimia ekota po ete okoma na nzambe tokoma na sécurité moko. Alléluia, oyo miso na biso emonaka te kumisa ye bapeti bandoki nyonso ya famille na bino oyo bautaka kuna na songololo ntango bazali koya baye boye baluka balabala na bino. Alléluia, nayoka témoignage wana epai ya ndoki moko ya monene asala na temps ya mobutu alobi ke bazokende na balabala ya mnoko na bango na ndenge ya kindoki. Alléluia, noko na bango wana azalaki kutu ni paster ni na mondimi kaka ya pamba. Alléluia, amoni ete bakomi balabala yango ntango bapusani kaka pembe bamimoni basi bakomi na mbinza. Alléluia, mais ce n'est pas possible. Ayo okomi kokosa biso bandoki bakomi koyebisa ye okomi kokosa biso ndeko na nga okomi kokosa biso adresse ya noko na bino ezali ate alobi ke place ngai nalalaka place kutu ke epa noko toyaka tout le temps yango ngai nabosana adresse yango zoka nde ezalaki biloko ya Saint-Esprit makambo oyo Saint-Esprit azosala bango bakoya ete bafina yo na France babimoni na matonge na Bruxelles. Alléluia, au nom puissant de Dieu baye na matonge na Bruxelles baye na Bruxelles po ete bafina yo babimoni na États-Unis mais tokomi na États-Unis ndenge au nom puissant de Dieu tala makambo Saint-Esprit asalaka bango komisa ye ezala kutu moto ya esengo tala moto ya esengo natonga lelo komisa ye na esengo natonga lelo po ete okumisaka ye kaka elonge ekangama ya fongola elongi seka moke komisa ye tala makambo asalaka bango noko afanda kawa bakeni boye mondimi kaka ndenge kaka yo mpe oza mondimi wana. Alléluia, baya boye se retrouver na commune mosusu bien-aimé dans le Seigneur bakokende ko se retrouver na Suède et pourtant yo vandaka na Portugal et pourtant yo vandaka na Espagne. Oh bien-aimé dans le Seigneur komisa ye mobateli malamu mosungi ya koka nzambe ya bomoi nanga nakokende susu nana soki na yo te papa tokomisi yo natongo lelo ete opesinga santé malamu yaya ata yo oyo olamuki na maladie au nom de Jésus avant aussi sa prière loboko nzambe na ngai touche yo maladie wana ekima au nom de Jésus kotaka nde na adoration okomona ndenge maladie wana ekodisparaître yango moko komama sanjolama l'Éternel, le Dieu puissant, le Dieu qui vit au siècle des siècles. En toi, il n'y a ni changement, ni ombre de variation. Hapana pambolio, nano ya kukanina yo. Tu es incomparable. Jéhovah Jireh nanga. Nzambo zaliko pouvoir na ba besoin nanga. Na kumisi yo papa. Alléluia nzambo. Zaliko koma ko pesa nga kolia na koma ko pona biloko akolia. Zambo tala babiso lisusu banzala okoki kobeta ba un jour deux jours oliete mais lelo tokoki kokima biloko ye na koya monene okumisa nzambe te tala bilamba okoma kopona. Alléluia mususu kobosana komisa nzambe. Alléluia encore une fois ndenge ndeko na ngai wana eloba ye papa awa tokoma kutu na zola mukakutu mutu ezoswa teke na kozwa lipa ndenge nini na tongo komama sanjulama. Alléluia, mon santo na lola.
nzambe oyo apesa yo kimia na Espagne, haleluya, nzambe oyo apesa yo kimia na France, na États-Unis, na Kinshasa, na Brazza, haleluya, nzambe wana kumisa ye na tongo lelo aza munene, atomboli yo papa, atomboli yo Jehova Rafa. Ndeko na ngai tala maladi mosusu bamosusu ete une côte maladie akati motema, me yo kaka maladi wana tala oza nango ti lelo me okufi te. Komisa nzambe, haleluya, nzambe maladi eza eloko malamu te, me kumisa ye kaka alingaka pe bongo ke nano kuto biki te ozokumisa ye yango de otumboli ye, haleluya, nano ozi mukanda te ozokumisa ye ke nzambe na kumisa yo ke po na nzanyi mukanda na Suède, na nzanyi mukanda na États-Unis, na Canada, haleluya, otumboli ye nzambe na kumisa yo kwete ti lelo nano na boti te nazokumisa yo. Ozomona ndenge batumbulaka nzambe, ndenge baprovoka nzambe kwete asa, haleluya, nzambe tata na kumisa yo na pamboli monene na yo. On a grâce au accordé ngaïse et na banda ko kamba peuple na yo. Alléluia, merci kwete o salinga grâce et nabima en public nabima. Alléluia, et image tambla moki mobima. Alléluia, salingo luko te pai na yo. Alléluia, nzambe tango ba collègue ba kono ko tuna o salinga ngeni mayenga papa. Alléluia, nzambe nanga. Alléluia, papa izali grâce kote pai na yo na kumisa yo te lokola boy okomi kopesa bandeko na ngai boy bavandi bazoya pe na tongo boy nakamba bango bavandi te alandi priere bande ti suka bopambolama na pamboli bino antake mokambi na bino na pamboli bino ete mapamboli mosusu ezalaka ya bakambi yango tozokende na baeglise bazopambola bino te yango tika ete ngai na pambola bino ndenge mapamboli nzambe apesa na baboti ete bapambola bana na bango ngai antake mokamina bopambola bofuluka au nom de Jésus. Bokende mosika na kombo na Yesu kimia nzambe ezala na bino na kombo na Yesu masa tozopambola biso nyonso na tongo ya lelo tozali koeleve kombo na ye, kombo munene, kombo eleki bakombo nyonso. Son nom est au-dessus de tous les noms. Alléluia, son nom a été souverainement élevé au-dessus de tout ce qui peut se nommer. Alléluia. Alléluia, papa, tu t'es rabaissé, tu t'es rabaissé, Seigneur notre Dieu. Tu as même accepté de venir mourir sur la croix. Tu es même devenu semblable aux hommes, semblable à un serviteur. Alléluia, lui qui a effacé l'acte dont les ordonnances nous condamnées, qui subsistaient contre nous. Komisaye de Konanga, ordonnance nyonso, badaki ko condamné yo. Oh, ya batu soki ya Angola, soki batu ya Congo, Brazza, soki wapi, soki batu ya Pointe-Noire. Alléluia. Ba ordonnance nyonso wana alongola yango, adeshira yango. C'est pourquoi na tongo alelo, il est écrit qu'il n'y a aucune condamnation pour ceux qui sont en Christ. Alléluia. Condamnation ezalite komisa yeke ayako longo ayako gracier biso lokola tozomona ba président ya mokili ba roi ya mokili. Oh, alléluia, grâce royale, grâce présidentielle, bayako loba ete moyibi wana mobomi wana boma, mais grâce présidentielle ebimisi na prison. Ba juge bazotala maya bakata makambo ezate ke grâce présidentielle yo otelema yo juge ya wa yo grâce royale, la reine d'Angleterre abimisi grâce na yeke babimisa moyibi wana terroriste wana yo oloba yo juge yo nani. Alléluia, tala grâce oesalemela biso yango démon moko te ndoki moko te aza na pouvoir ya kokanga susu bomona yo. Zala sur ngai na membeli yo Yesu totombola Yesu na tongola lelo. Que le nom de Jésus soit élevé de maintenant et à jamais. Alléluia. C'est pourquoi le nom de Jésus a été souverainement élevé au-dessus de tout nom, afin qu'au nom de Jésus, tous genoux fléchissent dans les ciels et sur la terre et en dessous de la terre, et que toute langue confesse que Jésus est Seigneur. Yaya, confessez na tongo alelo, et que Jésus est Seigneur. Jésus est Seigneur. Jésus est Seigneur. Alléluia, Zali Zambe. Yende mutu akufela biso to pamboliye na tongo alelo to tomboli kombo na ye na tongo alelo azali nzambe. Alléluia, to tomboliye na journée na biso etondisa na kombo na ye na gloire ya Yesu Masia et couvrir journée na biso au nom puissant de Jésus. Na misala na biso na bandaku na biso to tomboli Yesu. Élève Jésus ce matin. Élève Jésus. Na nyonso kosala na banzela nyonso kosala
tombola Yesu, totombolie na kombo na Yesu Masia. Alléluia. Alléluia. C'est comme ça que les combattants adorent Dieu. Bien aimé dans les seigneurs de l'église, bazo pète ce temps, il y a quoi adorer Nzambete. Ah ouais, il s'est dit, place, il y a des combattants, il y a des guerriers, il y a des vaillants héros. Alléluia. Oh, bah, yebi, mounene na Nzambe na bango, tozo zwa tampenza, ete toku misaye, to élevé, yangonde to lata kombo na ye, azolo bake na tongo, azomona, mokote azaliko ya, kokangama na ye, mokote azaliko ya, pete, a utilisé kombo na ye. Esaïe chapitre 64 verset 6 okomona yango biso bibi tokota na mystère ya tongo ya kokangama na Nzambe ya ke tozotombola ye tolati kombo na ye. Au nom puissant de Jésus, au nom puissant de Jésus. Amen, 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 bien-aimé dans le Seigneur. Tokoki kosi sabote tant que totanga pe maloba na Nzambe pete ezali culte tolobi ke tozana temps ya adoration tant ya adoration pe ya biso ya munoko tozali tant mingi kende pa na pete culte ezali po na Nzambe mais ba prière ezalaka po na biso culte yango nde topesa Nzambe ntango mingi parti ya monene na kati ya culte na biso ete kombo na ye ekumama kombo na ye esanjulama. Bien-aimé dans le Seigneur, natongo nyonso tango zali koya boye zala pe na Bible na yo, zala la Bible na yo. Na pesi binombote na kombo na Yesu Masia. Na tongo alelo bien-aimé dans le Seigneur, yo sali shwa ya malamu ya koya ete oya ko bonde la katongo nyonso elongo na biso ete Nzambe wana amona yo, Nzambe wana ya touché yo. Awa biso tozo sambe na Nzambe ya ba solgante na ba solgant ate na ba église. Awa biso to ye ko ete to vivre le boko na Nzambe to mona changement na bomo na biso to mona ete makambo tozo bonde to vivre yango to ya kala mingi te le 31 décembre okosi sango ka bongo non awa biso tozo secouer Nzambe na adoration ko ete ye asala na bongo na biso to mona yango na temps ya roi Josaphat tango bakeka na temple bazali ko adorer tango kaka bazali ko adorer bakena na guerre bazali ko adorer Nzambe akoti na kan ya bayini ya Israël ha boma nyonso akwesa nyonso ha cha embuscade na kati ya bayini ya Israël tango na tongo lelo Nzambe acha embuscade na bayini na yo baye nyonso batelemelaka yo wana tikete Nzambe acha embuscade kati na bomo na bango. Hallelujah. Ezali wa bino mote Philippe na tonga lelo ya toya boye tozala toujours en mouvement tozala toujours en forme pete munguna asakane la biso susute. Bien-aimé dans le Seigneur tokotanga maloba na Nzambe mukolo wana totangaki Exode chapitre 23. Alléluia. Bien-aimé dans le Seigneur mukolo wana totangaki 25 na 26 melelo tokotanga 27 na 28. Exode 23 et 25 na 26 amone totangaki et tokotanga 27 na 28. Bien-aimé dans le Seigneur zalaka na Biblia na yo nazali ko conseiller yo ete osomba Bible peza Bible ya papier pete oyekola oyeba makambo Nzambe obandako koma. Bien-aimé dans le Seigneur ezali très important. Awa bozali boso ya un enseignant et ceux qui tindere na tongo tozali tindere to koma na suka mbula okotonda mutu ekotonda ba verset bele poete biso to lingaka ete to panza Bible to kota kati na Bible bana Nzambe bayeba liloba na Nzambe bana Nzambe liloba na Nzambe evanda kati na bango ndenge Bible elobi que la parole de Dieu habite en nous abondamment. Bien-aimé dans le Seigneur yango de maloba na Nzambe ezali pe volonté na Nzambe. Nzambe alobi que mon peuple est détruit parce qu'il lui manque la connaissance. Tango ke oza na connaissance ete ke tozokende kaka milimu kaka milimu ya famille milimu ya famille. Est-ce que connaissance ko ya Bible tokoyeba bango mukoli yango Nzambe verset na biso oyo tozali kozongela ntango nyonso ezali ya Osée chapitre 6 verset 6 Nzambe azoloba ke aza na posa ya bonzambe na biso aza na posa basacrifice nyonso oyo tozosala wana te aza na posa ya bonzambe na yo ndeko na nga ke okola penza oyeba makambo ya Nzambe ke totendre vers la perfection totendre vers la statue parfaite de Christ. Bien-aimé
matin mosusu ezali pour le débutant, mais matin mosusu ezali mpona bato bakoli bana oyo bazokende na école primaire. Soki matin mosusu ezali kaka ya ba première primaire, deuxième primaire, troisième, mais soki mwana akomi na quatrième école matin mosusu, soki akomi na cinquième école matin mosusu, soki akomi na sixième école bacour mosusu ndekolanga tokoko tikala te tokangama kaka milimu wana. Le Seigneur va s'en occuper, bien aimé dans le Seigneur. Il faut te nzambe la connaissance de Dieu. Il faut te nzambe makamnini oyo alingaka na makamnini oyo ye alingaka te. To bandela qui na verset 25 elobi que vous servirez l'Éternel votre Dieu et il bénira votre pain et vos eaux et j'éloignerai la maladie du milieu de vous. Bien aimé dans le Seigneur, to le bela kim koloana mais eza toko bandako nakoya na chapitre opoete na laksabino ndengeli mutu akoki ko servir nzambe mais to kota kiango kwete ezali ba prière ya tongo tozana temps muke mais tant toko banda pensa enseignement ko banda ko za 40 et 30 minutes kaka enseignement kaka et prière muke mais enseignement. Bien aimé dans le Seigneur, yango a ezali na condition moko boko servir nzambe po ete apambola bino, po ete nzambe apambola yo ndeko nanga esengeli oservir ye okoloba ke nakoservir ye ndenge nini. Soki oyebi te yango bondela tuna molimo santu ke cher Saint-Esprit lakisanga nakokosala ndenge nini po ete naservir nakoservir mpe nakwe nini na place nini. Bien-aimé dans le Seigneur, yango okomona ete ata kokombola l'église na bino zuwa mosala wana, ata ko changer ka ba papier hygiénique na kati ya église ezwa yango, ata kutu musala nini nyonso omoni zalata partenaire na kati ya église et que mbongo na yo ebanda ko servir pour l'évangélisation yango ata na chaîne na bino soki olingi ete mbongo na yo esala na musala évangélisation tant que so mona ke o bambongo na biso bakolia obengi biso ke pose bozana posa nini toyebi biso soki ba micro soki ba minda toyebi biso yango de mbongo na yo ya micro wana ya yo wana yango de bazote la bato azobika yango de ozali ko servir nzambe to le lobaki jour wana ke oko okoki ko banda ko like kaka ozwi yango penza a charge que non na chaîne na biso o ngai penza na komi penza mama motei na bandi ko partager o bandi ozo partager et komi musala eza musala nzambe akopambola yo yango de nzambe lobi que tant que vous allez servir c'est à ce moment-là qu'il va nous bénir akopambola mai na yo akopambola kwanga na yo akopambola yango. Bien-aimé dans le Seigneur, yango de oto ekolaki mukolo wana alobi ke akolongola na maladi okobela te de kolanga soki ozali ko servir nzamba akolongola maladi oyo na oyo bambasu bazoya na ngwala ekozwa yo te, maladi wana oto ekokuta bato na bamboka oyo ekozwa yo te, misusu ezalaka kutu na babalabala kaka babwaka bamai na balabala ke mutu akonyata mai oyo ayamba maladi oyo. Bien-aimé dans le Seigneur, tokutanaka na makambo ebele yango ndeko esengeli ete to servir nzambe wana nde tolobelaki mukolo wana. Il n'y aura dans ton pays ni femme stérile ni femme qui avorte. Bien-aimé dans le Seigneur, stérilité ezali bokauki ekokota te kati na yo littéralement pe okomona ete kobota bakangi yo mabota ezali te. Bien-aimé dans le Seigneur, soki bakangi yo mabota na bandoki mais verset o zwa yango obanda ko rappeler nzambe yo loba ete mwasi ekoma kozala te papa atala libumu nanga ozobeta yango kutu ozobeta loboko na ye na libumu yango ke papa libumu na ngai oyo nayamba mpe bana nabota yango babondelaka ndenge wana. Bien-aimé dans le Seigneur, peut-être ezali promesse oyo nkolo apesi biso. Bien-aimé dans le Seigneur, mais na verset 27 na 28 yango nde tozotanga sikoyo alobi boye: j'enverrai ma terreur devant toi, je mettrai en déroute tout le peuple chez lequel tu arriveras, et je ferai tourner le dos devant toi à tous tes ennemis. J'enverrai les frêlons devant toi, et ils chasseront loin de ta face les Éviens, les Cananéens et les Étiens. Yango nde bazoloba ke toyekola nzambe na armée na ye azalaka na banzoi azalaka na bafrelon oyo ezali famille ya banzoi alobi ke akotinda banzoi kaka mpo na yo
kombo na soki Marguerite soki nani kombo na yo nani kaka pona yo Marie na lo ba mingi ka Marie po eza kombo moko ezali neutre mutu moko te ayeba ke balobi kombo na Marie kaka pona yo Marie alobi ke bandoki na bino bandoki ya famille na bino wana oyo bazalaka na chela wana ubien oyo bazalaka na isiro wana alobi ke akotindela bango bafrelon wana lokola banzoi toloba na minoko na biso neti banzoi atindeli bandoki banzoi oyebi makambo bandoki banzoi mona mikolo yango bakoma kutu koyina yo bakomi koyina yo ke mwana wana aza mabe mpenza mwana wana aza mabe bakomi koluka baproblème kutu ata na bomoi boyi bien aimé dans le Seigneur pona nini po makambo Nzambe asalaka bango kaka na mutu na yo mutu oyo akomeka ezala bademo toyei kokuta na mboka oyo oyebi makambo bamona oyebi mpona nini bamosusu baza barasiste balingaka biso te oyebi makambo Nzambe asalaka bango oyebi makambo Nzambe asalaka bango bien aimé dans le Seigneur kaka mpona yo kaka mpona yo Philippe yo kombo soki nani soki nani alobi ke j'enverrai ma terreur ekokende liboso na bango baobanda kokimi je le mettrai en déroute akokimisa bango verset mosusu elobi ke bakoya na nzela moko mais akokimisa bango na nzela sambo yango ndeko na ngai yoka baverset ya boye yango nde tobanda korapele yango Nzambe tata telema neti priere ya ntongo ezalaka ya koinvoke yango tozobondela tani ya biso susu ekomi kosila halleluya bien-aimé dans le Seigneur tana biso ekomi kosila bandeko na nga yango nde tokoya na verset wana ete baye na nzela moko bazonga na nzela sambo papa benga na bango lève-toi Seigneur pour nous défendre selon ta parole mais oyebaka na yo mpe parole te okobondela Nzambe ndenge nini ndeko na nga alobi ke akokimisa bango mbangu papa tokobondela na ntongo lelo papa selon ta parole kimisa bayini na ngai kimisa oyo nyonso akangi mabota na ngai oyo akangi mokanda na ngai papa balashe na ntongo lelo balashe halleluya kolo a débloqué vie la biso bien-aimé dans le Seigneur. Toko continuer kaka boye te jusqu'à quand les sorciers seront-ils plus forts que nous? Jusqu'à quand mes frères et sœurs? Jusqu'à quand bandoki wana ya famille bako continuer kaka kosala ti lelo jusqu'à quand? Yango depo totikela bango terrain vide to inquiétaka bango te tokutana toyaka koluka Nzambe na ntongo te na ntongo nde tozoprovoke ozoya ozofunda makambo epai na Nzambe ke papa tala bakangelenga mokanda tala nakoma banda nakoma na poto eloko te tala bafamille kutu bazozela ngai kutu akokutu eloko te ndeko na nga alléluia akokimisa bango je ferai tourner les dos devant toi à tous tes ennemis bakopesa nkoma botika ye kaka komeka otomeki wana mwana mama mambweni wana mwana wana na bapoto wana bake wana yo kanisika eza pamba bake kosimba biloko ya mindele tosimba nde tosimba Yesu botika ye alobi ke bakopesa nkoma mutu ako wana sikoyo kobanda kolala pogi ya kimia mabota wana ekangamana soki obota bango 15 etali yo mabota efungwami baporte nyonso efungwami makambo Nzambe asalaka yango wana bien-aimé dans le Seigneur mateya boye ifo naya nango na ntango molayi ete toyoka yango metango na biso ezali moke mingi balingami kati na nkolo yango tala makambo Nzambe akosala bayine na biso soki otosi soki ozali koservir ye luka nini okoko sala pona Nzambe luka nini okoko sala pete kombo na ye ekumisa caractère na yo wana kutu pe eza musala mobimba ke tango bato bazomona témoignage na yo wana eza musala mobimba mais tala témoignage ebele ndenge tozofingisa Nzambe lelo tala ndenge tozali kofingisa Nzambe bien-aimé dans le Seigneur tokomi na suka ete minute na biso ya ntongo ezalaka nango mingi te yango tozalaka kaka na 30 minutes kaka na ntongo oyo bien-aimé dans le Seigneur yoka maloba oyo ezali maloba ya assurance ke mpona yo Nzambe alobi oningisi Nzambe kaka na kondima kaka oyo ndimi wana kaka na kotosa ozotosa Nzambe wana kaka na koservir oyo koservir Nzambe wana bien-aimé dans le Seigneur bobenga pe na chaîne na bino ke papa ni oza nango posa po ete tosala ete etouche Nzambe nini boza nango posa ke tosala
Bien-aimé, ozala na église na bino kende kaka nga nazobenda yo kaka ke ozala kaka ezali place ya bato oyo baza net makambo ya l'église eza te oyo biso na église boyo awa bavaillant combattant baguerrier eza na église na bino kende même ke basoki ke église yango mpe ezali paster yango azali okitisi yaya okokende komitika lisusu okei komiteka akeba ozali na adresse moko ya malamu awa kumisa nzambe na yo tozo kumisa nzambe mpona maloba toyoki na ntongo ya lelo. Papa, merci pour ta parole, merci papa ete ozali nzambe monene, que toute la gloire te revienne Seigneur, que tout l'honneur te revienne. Merci papa pour ete olobeli biso papa yo nde moto olobi est-ce que ozobondela na ngai na ntongo ya lelo papa biso te yo moko moto olobi ete okokimisa bango mbango. Alléluia papa, seme terreur na kati ya bayini na ngai. Est-ce que ndeko na ngai okokobondela te na kanda na ntongo ya lelo ye moko alobi ke moko te azali koya koutilize kombo na ye kombongo yango oyo na ya mystère oyo nazokotisa bino mystère ya ntongo mpo na ye po ete na ntongo nzambe nde moto ayaka koluka biso. C'est sur le plan spirituel okomona te otunaki papa mais azoya koluka biso ndenge mais na molimo c'est lui qui vient vers nous. Papa kimisa bango papa se mettere kuna na songolo kuna na chela kuna na bakwanga papa kuna na selemba bandoki wana papa se mettere kati na bango ye moko moto alobi ngai yangali te. Alléluia papa se mettere ezala bademo to ekokuta na mboka oyo ya mindele papa se mettere kati na bango au nom puissant de Jésus. Alléluia na kombo na Yesu. Alléluia bapesa mukongo Biblia elobi ete bakoya na nzela moko bazonga na nzela sam oyo akangi mukanda na nga oyo akangi vi na nga oyo bakangela yo nini yaya oyo nyonso mungu na akanga na bongo alashe yango papa débloqué vi na ngai papa bozomona priere ya ntongo ndenge bayaka yo te ke no nazo débloqué nazokata no papa kouta makambo papa sala débloqué vie nanga papa vie nanga bénédiction nanga nani akangi yango. Alléluia. Daniel abandaki kobondela na prière oyo bazokosa biso ya 21 jours. Daniel abato akendaki po ete abondela 21 jours te akendaki kaka po abondela mais po ete situation na bango esila 70 ans ese kokaki mais bakangami kaka na bongo mais premier jour prière et réponse ezate deuxième jour azo continuer soki na 21 jours wana réponse ezalaki te alingaki kende ti na 150 jours bazokosa biso mais mpona nini nyonso wana ete blocage ezalaki papa débloqué nani wana akangi mwanche na ngai oyo azali koyela ngai bénédiction na ngai papa libéré papa débloqué libala na nga débloqué bana na nga hapa sunga hapa sala na ntongo ezali tozobondelaki ete yende asala. Alléluia. N'est-il pas écrit que et la main de l'Éternel est élevée et que sa main manifeste sa puissance. Papa, manifeste ta puissance ce matin contre tous mes ennemis. Yo moko toloba ete yo okoteleme la bango. Alléluia. Okokimisa bango mbango. Alléluia. Papa telema, alléluia. J'enverrai les frélons devant toi. Alléluia. Ba frélon. Lokola banzoi. Papa baka banzoi bakende nakaya bayini nanga. Soit bango bakima balache libala nanga. Balache vi nanga. Au nom de Jésus. Au nom puissant de Jésus. To bondeli na tonga lelo. To bondeli papa. Alléluia. Yango de babo de la kaboye na tongo ke ye asala. Papa zala moyini ya bayini nanga. Alléluia papa. Alléluia. Combat tous ceux qui me combattent. Combat-le. Au nom de Jésus, alléluia, que ma vie soit libérée. Il est écrit que si donc les fils vous affranchissent, vous serez réellement libre. Papa, affranchis-moi, affranchis ma vie. Nazala libre, finance n'engage libre, libala n'engage libre, ma santé n'engage libre, et vie de prière n'engage libre. Alléluia, au nom puissant de Jésus. Bomo ni tenge babonde la kanatongo ke yende asala yango de bazo benga ke ko invoquer nzambe yango na mais na tongo réaliser yango na mutu na yo na esprit na yo ke il est là c'est le matin, c'est ça le mystère du grand matin yango ezali ke na tongo yende mutu ayaka
Alléluia. Tobandi kotika journée na biso na maboko na nzambe. Bien-aimé dans le Seigneur tozobondela na tongo alléluia. Na tongo alléluia. Alléluia liboso nyonso mungu na sali na butu alléluia. Papa sembola loboko na yo et anéantir ba plan nyonso ya diable. Papa sala au nom puissant de Jésus. Au nom de Jésus. Papa loboko na yo. Alléluia. Effacer. Alléluia ba janda na bango to beleli makila na Yesu. Effacer nyonso au nom puissant de Jésus. Makila na Yesu effacer. Ba janda na bango ba calendrier na bango. Nyonso ba sali. Alléluia. Ekoya. Au nom puissant de Jésus. Et ça les maté na kombo na Yesu. Na kombo na Yesu. To badi kotika journée na biso na maboko na nzambe papa. N'est-il pas écrit que c'est la journée que tu as faite, qu'elle soit pour nous une journée de joie et d'allégresse, une journée de bonnes nouvelles, papa, une journée de lumière, une journée de méditation, une journée de recueillement, une journée, alléluia, d'adoration, alléluia. Alléluia, au nom puissant de Jésus. Et dans la journée, il y a lumière, journée, il y a prospérité, journée, il y a sécurité, journée, il y a protection. Au nom de Jésus, papa, fais-nous voir ta gloire pendant cette journée. Papa, tolomokabo et bonne nouvelle, porter fungama. Journée, il y a la solution à ma problème, nabiso. Journée, il y a santé, madame. Alléluia. Au nom puissant de Jésus. Au nom puissant de Jésus. Que le Seigneur Dieu Tout-Puissant vous bénisse et vous garde ce matin. Que le Dieu Tout-Puissant, alléluia, fasse luire sa face sur vous ce matin et qu'il vous accorde la grâce en abondance. Alléluia, bien-aimé, dans le Seigneur, qu'il tourne les regards vers vous et qu'il vous donne la paix du cœur, qu'il vous donne la joie de vivre, qu'il vous donne tout ce dont vous avez besoin, et pour la vie, et pour la piété. Au nom puissant de Jésus, la journée, alléluia, lumière à tata nzambe, et tambusayo, lumière ya Yesu Masia, et tambusayo na journée, alléluia, au tambula na molilité, au nyonso, ndibati liboso na yo, loboko na nzambe na ngai epanza yango, bika na maladi wana, yamba visitation ya nzambe tata, yamba visitation ya Yesu Masia na tongo, alléluia, que le Saint-Esprit te conduise, alléluia, journée, oh la journée malamu, journée ya molilité, mais journée, ya ba bonne nouvelle, na kombo na Yesu. Amen, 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 amen. Acclamons, acclamons, acclamons. Il est là, il est présent, il est au milieu de nous. To pambolier, to kumisonene naye, au nom de Jésus. To la muki, ebele bala muki te, ebele pe bakola mukate nde konanga. Yango, tango to komiana, yokata 1-2 minutes, va communiquer na biso. Bien-aimé dans le Seigneur, ba rubrique na biso ezali na CA. Yango, soki ozana posa ya contact, nyonso ezali na CA. Bien-aimé dans le Seigneur, un numéro de téléphone, un email, un numéro na biso ya Google. Yango nyonso ozana ngo posa ezali na CA. Ete obenga biso. Ndeko na ngai mpona kosunga mosala oyo, bakordone mpe ezali na se. Yaya sunga mosala na Nzambe akopambola yo. Ndeko na ngai soki nano sabone te sabone, basabonaka mbala moko, soki mpe oyebi te, yaya tuna mpe epa ndeko. Ndeko na ngai tozali kobondela ete obosenga ete na bandeko na bino na famille, tu invité batu bien aimé dans le Seigneur, afin que tu comme une grande communauté, une grande armée pour notre Dieu. Yango batu o bazali kolandela na ordinateur na se ya image na yo na droite na se nango okomona emblème wana, il y a YouTube, ce que vous cliquez dessus oko s'abonner na yo facilement. Kombo ya chaîne ezali LRDC TV1, ce que au PC yango mutu ayebi yango de ezali lien mobimba. Bien aimé dans le Seigneur, et hier na biso to sanganaka pourquoi nyonso de 21h à 21h30 yaka et toya ko sangana ensemble. Et mais dans le Seigneur, to sangana petongo nyonso du lundi au vendredi de 7h à 7h30. Bien aimé dans le Seigneur, et à Bruxelles, ezali pe et à Paris, yango de yaka na tongo nyonso et to sangana. Mais pour na culte na biso ya samedi na dimanche, to sanganaka à partir il y a 5h30, de 5h30 à 6h, yango de to sanganaka. Nous colonions sur la misatu, yaya, to bon de la capona bana,
yaya mukolo nyonso misa tobenga mpe bandeko ebele tobondela mpona bana na biso. Mais dernier mercredi ya mois yango nde tosanganaka na jeûne et prière tiyingonga 18h fongoli jeûne na yo na 21h toye kokutana. Bien-aimé dans le Seigneur, tant tokomi wana tokomi na suka tokutani lisusu mokolo ya lobi na mystère lisusu ya tongo mpona implorer la grâce de Dieu yaka kokota na mystère oyo na kombo na Yesu. Amen, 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 amen.